ngeme bikisa zulu ya mpamba benu tatu mekita nge papa kubika betu ve sanwanisa kansinge kele lunungu kina yankaka ve yina yalena eno kunwanisa betu ke kaka nge mpasi nenge ovana ya mpamba mamwilu mama ya lukumu mama ya kentu nyoso awa nanti ya ntangu kekele ngulusi na beto pembeni ya tata ngebu yaka nkembo ya nsi yayi betu bampasi ya nyoso ya betu ke na yo awa nanti ya ntangu bongisila beto mama bongisila beto mama ti bubu ntangu ya satana melunga ve demi mpasi na beno tamana Yerusalemu yango na kati ya bongisila betu pesa betu ngolo katula malaji pesa betu omba na kati na betu pesa betu mayele pesa betu ngangu nzambi mpevi santo amen. Mkumbwase mwani mwanda velela sikumyele medibundu na mokanda kubima na mokape tukumi bale nzambi wavova mambo mamo wata kukivangilani kitekiko vantoto volekera munlangu kuti antotoko ivutla mambi mama senlandu mubana na temba kansi lemvukilanga na te funda lezimbandu mubaba kunzolanga ikebanga katuko kadi yave kana muntu salanku mani mukatuko banzila lumbike lumi una sala lumbu samba no esala sala ubabio kansi lumbike nsambo de ilumingula yempeko ya komungudi ambielo myako kadi mulumbu samba nu ya vumi na saku yengudi ako mpaswa zinga kuvonda niko kuyanga niko kulabula niko tamfinanga na kuko kasilo kendika bakala voselo nkento limedi bundu siku watete zitsalu ya lulansi nsiku ya kunwe malavu makolo tala makinuko nsiku wa nsamba kuyobila mwasiko nsiku wa tamu kulendi zonza yuvono wanako nsiku wa kwa voix fote futa mpako alu ya lo nsiku wa kumi kulundula nkwa buko siku wa kumi mosi zambi zako kwa zimpangi zako sole kulendi diangulu ya vatavo ya mfinda ko ngatu mkewa nkima vo makaku peka nyoka ko mukumbwa semo ni mwandavela amen toleke na tour de champ.
Wasiwa
Imama mwilu wangu Jamvuluzi, tala salu kikasimba jeti salwa elumbweki, tata nzambi tukutondele, tala nketo wanduka wasolo Mvuluzi, imama mwilu wangu Mvuluzi, tala keti salwa elele, kanda jamwezoka watu songele wete wazulu japa, ula moyo kwanza miwasejeto muyelu selemika kemboswa ukavutula moyo sejeto muyelu selemika kemboswanga talazo ezoka watu soete wazulu japa ukavutula moyo nzambi wasejeto muyelu sele mboswanga tula moyo kwanza muyelu selemika kemboswanga. Basi
Iso imonana, dose
Otalela biso lika
somia moto moino yone molobeli na mama mwilu mokili mobimba mobeli zala somo inwazalie tose mokili mobimba mobeli esika isomolimo basi ya moyindo na mbo nayo bile nayo lobi nini solo tozali bato ya lolelo kotala maso isote basi ya nayo lobi nini solo tozali bato ya lole kotala masumu na biso te mokili mobimba mobeli nzala bitumba bileki esika isomo indwa tosengi bosomi ya molimo mokili mobimba mobeli esika isomo indwazali bosomi ya molimo mama mwilu mokili mobimba mobeli nzala bebitumba bileki esika iso indwazali tosengi bosomi ya mokili mobimba mobeli nzala bebitumba bileki
Na kombe ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na eteni oyo tolelaka lanti na pasi ezingi na mokili yango topesi mokumba ngo na papa révérend Joseph Bifini akokomela biso na libondeli wana. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo pasi mokimba ukangani nzambe na biso totondi obotondi obundeli biso etumba ya butu bundela pe biso ya moi toyemba tozongiselo merci okomisi biso na milulu minene olo mwa lelo bana na yo ba uti bipai na bipai babu yango to sengi bobele yo nzambe na biso okozala 4 okozala mpe 4 na bango bayaki kimia bakosilisa milulu na bango mpe bakongo na kimia nzambe na biso nde lokumu na biso papa to sengi ete tala na este likambo oyo ewumele pe tango molai makila ya bana na yo mazali kosopana bolamu na biso moko mabele na biso moko oyo pesaki libula epai na biso tala baoyo bazali kowuta musika mpona koya kobundisa biso yango papa tozana esika mususu oyo biso tokoki kokota te bobele epai na yo nzambe na biso talela biso likambo oyo mpo ete ezwa solution lokumu na yo ekoyebana batu banso bakoyeba basila koyeba nzambe mukili mubimba bakomi kotalela no bobele Yerusaleme bobele yo nzambe lagisa bokonzi na yo lagisa bonzambe na yo no libela papa na bopita tomi boloko oyo bazangi bobele koyeba ta likambo yo nzambe lekana kuna bongisa tala musala munene oyo so kuna na nzanza lo na kuna na biso ampyoka na bisika ndenge ele bobele yo salela biso yango kiko bongisa yango katna bokonzi na yo papa Yerusalem to sengi bobele kimia banda na bokonzi na bino nzambe tika bokonzi na bino eza nkamba Yerusalem eza na kimia biso pe baoto za tata mwana pe tata molimo amen. Na kombe tata mwana pe tata molimo santo atotangaki mokanda liboso ya kobima na mokapo ya tuku mibale na eteni ya liboso kino nde sikawa mokanda na biso ya mibale tokotanga na biteni mibale tokobanda mokanda ba Filipi na mokapo mine na eteni moko kaka tokoza kuna ya libua tukisa na mokanda ya liboso ba Korinto sapeka eteni moko ya tukumitano na mwambi wa Filipi kapukenya buku kya voix tuiza foko de la monka tika kumi makuma tano yenana se mwani mwanda velela mokanda Filipe mutu wa makomi Paulo wa Fidisa verset 9 nguka mutambula yewa yemona kwa mono sikakala yeno
tozongeli la ye wamo ye mona kwa mono lusa kakala yeno 1 Corinthiens 15 verset 58 ikuma lupangiza zolwa lusikalala lukala nguza zonsono buluze ivo salukieno ka mfumu mukumbwa semo ani mwandavela. Amen. Tusamba mwandavelela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tata simonike Yesu ndemvukila inkwa masumu kisumu ovila onse sumu mungwilu mumbweno mupovolo mungindu mana makututaisanga sakuba muvola masumu mfumu tulemvukila zola nzawa bonga mwana ku Yesu Kristo wavana nkailu masumu mabeto menge nlangu bebunka muyantu baki ngiambula masumu lokula kaki mono telo wadi mutila makuntu wala samana mangu kitinu kyange kifoni ko mfumu ndombele ntili kwenda vite ntu wa salama ni matula katikati unzunga tsambo de boso ko semba bimbevo semba mianda mekana pimu semo ani mwandavela Monsanto tosili kotanga mikanda misatu to bandaki na mokanda ko bima to ibi bien fondation ko bima bana Israeli soki ba kotaki babimaki seke ko kote zalaki na bobima wango ndenge la ke zalaki na koko Abraham ke libote ko ke na 400 ans na buumbu basalaki kuna 430 nde babimaki 600,000 personnes kotanga ba mama bana te mi bange pete kaka ba homme de pied bazalaki makasi ya kobunda bitumba Mose mutu abimisaki bango tango bakomela ngomba Sinai tata nzambe zomi nzambe azali bule bango pe bako mibulisa na kati ya mibeko wana pene kokoma na mokili la kata tata nzambe apona banongi zomi na mibale bakina kotala mokili kokende pe kozonga basalaki 40 jours bazonga kuna ezali te kasi likambo pasi tomoni kuna batu tokuti kuna bambinga milai minene na miso na bango tomona ni lokola mayoyo likambo wana ezongisa iko ndima ya bana Israel na sima bayima ki balobaki ke Mose vo Egypte mariki waki baumbu metoliaki tomelaki bien esengi tozonga kana baumbu kuna bamusu balobi to changer Mose mususu bamusu balobi ke nzambe wazalaika maka sabiso na mokine lake zalaki te nyo nzambe asilika ki atuyebisi Moïse bato batomato mangongi nyonso na sale melinga te esika bauti ko sala 40 jours e kokomela bango tambaye nyonso batangamaki bakosela kokufa na isobe kaka mibale bayibandi melinga bango nde bakokota na bana o babotami na nzela epa ya nzambe bana Israel nyonso bakufaki na isobe kaka Yusa na Kalebi na bana babotami na nzela po bazala nzele neke pona biso tozali Israel ya mibale loba ekala lobaka papa dangenda aloba na biso ke esika nyonso momondi bakomi Israel bino botiaki mbangiste libota mibale pe nzambe apesi mibeko ezali biso bakimbangiste soki bango bapesaki po bazala bule biso pe nzambe to mibulisa à travers mibeko tokoyeba ona sala discernement ya ko kesinisa malamu na à partir ya kondima na biso tokoyeba tokomona na ke ba ambusha solo ya tata Simo Kimbangu mais c'est tout ça le contraire que toyebi mais tout ça la makambo nanko lero wana ezali susu kobika pona makambo mibeko te ndenge Paul akoloba ona mokanda ba Romains chapitre 7 soki bate ko sale kobote kobomate sale lango lero wana ezali su mibeko te mengande nazana eloko musuna katra motema na ngai o ezo kopousser kana sala makambo oyo nzambe alingaka te wana eza su nzambe te mobeko tokobetela sete na tongo ya lelo ezali mobeko ya liboso ezwami na 3e verset kozala na banzambe mosusu te bobele ngai
nzambe oyo biso na yo toponi azali nzambe moko ya zuwa na bikeke nyonso ayaka baye batosaka te abomaka alongaka ba oyo batosaka mituna ngai na mituna na etamboli na ngai c'est vrai nazali kotosa be nazali kotosa te tosa te lobi soko kufi buzoba no moko pamba te papa ndenge lobi ke na tiki bino na cercle na tiki bino libanda te na kati ya lupango oyo akobunga buzoba na ye muntu la mutu sala examen de conscience na etamboli na elobeli komba eske soki lelo nzamba benga na kobika be na kobika te toleki na mokanda ya 12 presse na biso ke tosa leta tokoloba leta azali pesi pouvoir wana ke akonza batu nyonso na basebekili pamba te nzambe akoteya mais leta azwaka décision sur polo ko corriger batu ya nzambe mais tango ezotosa leta te otosi mpe nzambe te pamba te pouvoir oyo aza nango nzambe moto apesi yango totosa leta leta pe kaka te tozali mpe bakonza kati bangomba na biso bazali bambuta ba mouvement bazali bambuta ba service bazali oso ata aza mwana moke oyo leki oyo azwi tosa ye pesa ye oyo ekoki ne pamba te ye te amitie na esika ngome nzambe buta tie na esika ke na mokanda na biso totangi ya bafilipe mokanda Filipe lingomba Philippe Paul mutatongaki yango na tango atongaki mangomba mitano ko banduba pona lingomba Philippe elingaki Paul lingomba Philippe mingi apesaki bango bakombo misato bolingo na ngai esoti na ngai pola nini tango Paul akangami na boloko na liboso na Philippe na Loma batwa batindaki Paul ya mibale susu bongisa susu na mbolo ya mibale pe batindaki epa ya Epaphrodite donc Paul akumisaki longomba ya Philippe asoki bango la bandeko po bolingo ezalaki na makati na ye vraiment bamonaki ezali bolingo ya tata na bana alors na siko batangi totangi awa ezako lobela nini malolonguka yetambula yewa mo kwa mono yenge sikakala yeno alobike oyo toyekolaki oyo tozwaki epai na ye na oyo tomoni na nyonso oyo bango basaleli biso esenge yango na bonzambe nyonso mpo nzambe akimia apesa biso kimia na ye ezala kati na biso loba ya lelo ezali su Paul te mais lelo tozolobela tata dengenda kuntima tovandi na papa dengenda kuntima biso mingi tovanda papa fuma mbanza tozoloba bieke ngai na koli na soki otali bisaleli na yo elobeli na yo evande nzokande biso nde tozala tozwa ndakisa oyo tokopesa na bato pamba te biso tobokomi na maboko ya tata nzambe tokoli na maboko ya tata nzambe toteyami epai ya tata nzambe vraiment mosusu olobi ke oyo avandaki na ndako ya papa oyo atambola so tozwi chapitre wana mpo na nini biso bakolo fete la plupart ya baservice oyo tosalaka na bandako ya bapapa salaka tout près ya bapapa mais to refléter na comportement na biso est-ce que tozosala ndenge bapapa soki ezali mpona bacompte rendre mawa mpona biso la baimitateur jamais tomona papa mbenza aza na problème contre mutu mare to mokili tocolo ezofinga bango me profike mokolo wana bango mpe bazwa elonga bongo ndi bango soki tozali baimitateur esengeli mpe tobongisa biso bato bakotala biso à travers bango balobi ke c'est vrai tala papa totosa
famille 22 mars likambo eza na biso kata mitema na biso biso proche ba papa toza indirectement direct pamba te esika nous papa otombola makolo protocole azali esika nous papa otombola makolo espèce azali esika nous papa otia makolo esika wana to bon to kofisa lingomba soni te benzamba senga na ba imitateur na ye po ete makambo tozo epa na bango to pesa yango pe bato po ete kimia ya na biso ndete ko sukisa na mokanda ya ba Korinto ke misala to bandaki melelo to osisa mosala kuna balobi na biso na mokanda Korinto to yi kampiko to zala molende na mosala oyo to ndimaki pamba te mosala oyo nyo to sala ezali na litomba to sala mosala pamba te nyo to sala lifuti ezali yo tango solo la papa na ke pesa nsisani na bi kateli so pesa yeba liboke ba pesi ye kende nango na nkamba nde ba futeli tike mokomona a se réserver mbongo na eposa na yembongo wana azo wana to sanzambe te mais onyo se pesi peta nzambe to tika nzambe po esala mosala totala grandeur mosala ezala papa na kata Yerusalem lo malelo se ozana bunzoto kolobaki eseleki mais biso lokola la tata molimo santo kino suka tondimaki yango to se sacrifier alors que muntu apesi à se sacrifier yo comme ça mbongo wana yo tata nzambe akosepela te na iloko wana to luka to sala mosambe potango tozuma pamboli tozongi nango na ba opi bapesa ki batoki mapamboli wana toke nango to yokemela nzambe na biso pamba na biso na komba etata mwana molimo santo tela matasamba munkumbwa se bwani mwanda vile la tati to dira mazulu bika nkumbwa dia ko to kalumba to vane lumbu ki to yamla mfuka zeto bon so bete pete yamla to vili mfuka ko to toala ni mpuku munu ko kastana munku ambi mwanda vile amen tulombele nkunga bataba Manzambi matulongwanga ma 2 3 Ambi matulongwanga maluvuluzu waetwa sangentu nkumbwa nzambi nkutu yetivwezoka mambu manzambi matulongwanga maluvuluzu waetwa tombe kya satana nkumbwa nzambi nkutu yetivwezoka ngemukwikizi wokesange ntemo sola kwanza songa kwa babo inland ya Yesu ye watangini ngemukwikizi babo buisonganga vonge inland ya Yesu ye watangininwa kwa babo
Na kombo ya tata ya mwana peta molimo santo. Lelo tozali mokolo 2026. Troisième jour ya milulu na biso. Ima Joseph na date ya le 22 mars. Lelo tozali kokundola 108e anniversaire na ye ya mbotama. Azali mwana ya misatu ya papa Simon Kimbangu pe mama Marie Mwilu kia wanga nzitani. Ye azalaki premier chef spirituel ya Lingomba na biso. Pe milulu yango epesameli mokumba na ba protocole ba SPC département ya transport ba hôtellerie pe lycée Papa Diangenda. Eteni touti koleka to bengi yango partie liturgique oyo touti koyoka matei epesameli biso na papa révérend Ntimba Paka. Ye azali évangéliste awa na ville sainte ya Nkamba. Ye atei biso na mikanda miye. Abandaki na Exode 20 du 1er au 17e verset. Azui 12 préceptes ya Lingomba. Aleki na mukanda ya Philippe 4:9. Akendeki kosukisa na mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 15 verset 58. Mama na likambo ayebisi biso alobi oyo tozali komona oyo tozali koyoka epai bapapa toyoka mela banzambe na biso pe tosala oyo bango balingi po etobika. Toleki na basango ya Lingomba pe bopesani mbote. Na tina basango ya Lingomba tozali na communiqué ekoma miboye luzaisu kwa bisi kizungidila kia Yerusalemi diampa mahata 18 village ya nzinga ya Yerusalemi landi la bisalubia tungulu ya Yerusalemi biena yeto biobio bitwa vewa kwa nzambi eto Biatungulu Abinsinsu, site historique. Sedieto tata longo, sedieto lia longo tata mwanda velela. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ntinu mitinu bokele nkangu wa wonsono. Wakizungidila mukwiza ku tinsani ya ngolo. Yikala yetu mulumbukia tanu vendredi le 27 mars 2026 muula ya 14h va tadisi ayani mosi nzambi eto mumukamba tata fumu mbanza fumu Yesu ya nivo voka tutungidi Yerusalemiko pasi zeto kazi lendi manako nkulu udia fofo nkasi kadiambu dianiko beto besikizungidila mbote twa diandi nti Mia Ndudi
pasi twayangidika ntino etu tsiluluzani za lungana ngeye kwa sina diambu tuku za yavo kukosi puta ina yako ngizulu ya mbote. Rendez-vous le 27 mars 2026. Communiqué pona Grabandundu. Esengami na mwana nyoso ya Grabandundu avandi awa na nkamba elongo na bandeko nyonso baye bapesaka maboko na misala ya pakebo. Toyeba ete vendredi oyo yangonde papa mokonzi ya bule papa Simo Kimbangu Kiangani elongo na papa Fumwambanza papa Mbenza Kiangani bazali kozela biso pona Tinsani international ya pakebo. Notez bien, papa Fumwambanza papa Mbenza Kiangani asengi ayeba mota ya kimbelekela ya biso bana ya kamba avant le vendredi. Na yango biso nyoso tozongisa déjà ba faire part na maboko ya ba recouvreur na biso ya ba camp. Na kotala munene ya likambo famille moko ezwa zero te. Présence na biso nyonso bana ya Grand Bandundu ezali obligatoire. Na poche Tinsani ezala ya kokoka. Tolata vert blanc biloko ya kolia tomema. Équipe nationale moko tobongisa ndenge tosalaka po tosepelisa tata mokonzi ya bule. Signé par la commission de construction générale, papa révérend Sirbens Soalenge Bernard, président général. Communiqué. Président général, il y a MSSK, présidence générale, il y a MSSK, ezali kobenga ba surveillant nyoso na réunion générale oyo ekozala na mokolo mois jeudi le 26 mars 2026 na ngonga ya 10 heures. Notez bien. Comité national ya Ville Sainte pe ba comité nyoso ya les 4 camps. Bokoya elongo na ba rapport na bino ya fête ya le 2 avril 2026. Lieu de rencontre na tribune ya Monene, fête en Kamba le 23 mars 2026. Président général MSSK, Papa André Martin Panzou Paka. Communiqué. Direction nationale ya Apakin Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Asali rappel na batata nyoso ya 4 camps. Ba pèlerin, ba section P territoire ya Luozi. Ete tata mokonzi ya bule alobaki na biso batata ete mobu ya 2026 ekoki kosila te alingi komona bateau de pêche ya biso batata na miso kasi na bafoto te. Asengaki $5 na tata nyoso pe tosala basinsani pona ko renforcer bosombi bateau de pêche. Yami bale papa alobaki ete batinsani ya batata pe ba mama ekomi
chaque fin du mois. Na sanza oyo ya mars ekozala dimanche le 29 mars 2026 ekozala le 29 mars 2026. Le 20 mai, fête na biso batata etikali kaka sanza moko. Na yango tosengi 10 000 francs na tata nyoso chaque semaine pona batintani pe $5 na tata nyoso ya deuxième tranche. Tikino tokosomba bateau de pêche batata tangu yango oyo towelela esika na biso ya liboso lokola ba porte ezali nanu ya kofongwama. Soki otosi okoti, soki otosi te otikali. Kasi toyeba ete tata mokonzi ya bule alingi biso banso tokota. Le président national Mavinga Vangu. Communiqué na biso banganzambe na kombo ya tata mwa peta molimo santo na tina ya kobongisa milulu mia biso mia le 6 avril 2026 tokozala na recyclage des renforcements de capacités pour na cérémonie oyo ekozala le 7 pe le 8 avril esengeli biso banso tomona na recyclage ena pour na ko améliorer mosala na biso ya banganga nzambe ko banda balongi baselo pe ba pasteur. Notez bien ngonga pe yango oyo poni na nzanza longa 50 sacs pona yango prepesa ba contribution na biso isa contribution na biso epai ya papa disengami na baboti oyo bazali na ban collège ITP Institut d'Enkamba lycée Papa Diangenda ete tozali mars 2026 na ngonga ya 9e. Pour l'ITP le préfet Chansard Ndoma Massamba. Pour les COPA Papa Manyanga Kididi Onésime, Papa Fakioka Augustin et Papa Mosunga Nestor. Avis de recherche, ngai Papa Malundama Misiple na bungisi contact ya voiture na ngai oyo nyoso alokoti yango aya kotikela ngai yango na ndaku to pe na bureau ya Ville Sainte ou bien bureau ya Apaki. Direction générale ya Fareki Banankole ezali koyebisa na ba membre nyoso ete mosala ya nzanzalonga ebandi esengami na bino nyoso na komonana kuna mikolo nyoso bokende ebele pona kotimola fondation ba mama pe bozanga te. Notez bien misala ezali kosalema mikolo nyoso etiami mokolo to na révérend Ndonda Matondo Joël, secrétaire général. Communiqué ya ba mama bafola to ba veuve au kombo ya tata mwa peta molimo mosanto. Ba mama bafola pona mokolo ya défilé ya kwanga na pondu ekozala mokolo ya yenga dimanche le 5 avril 2026. Ndenge bosalelaka tangu nyoso ndenge wana kaka na mokolo yango
na tongo bokende kotika koni na kotoka mai pona kolambela bokende kotika yango na ndaku ya mama pasteur Walungisa Fatouma na Kanfuma. Notez bien, maman moko amema bakwanga mibale ba mama ya mboka bazanga te. Communiqué na kombo ya tata mo apeta molimo santo esengami na bana nyoso ya AEGTK koleisa nkamba ezali bongo dimanche le 29 mars pona kosunga tata molimo santo. Association des enfants du groupe théâtral Kimbangiste, GTK en sigle, présidente Maman Gertrude Kisolokele. Liyebisi ya bana Sankuru. Toyeba malamu banso ete tokolamba mardi le 31 mars 2026. Na yango tosengi na mutu nyonso apesa ekateli ya 6 000 francs plus 2 kopo ya loso. Ayoki mbela oyo Maman présidente Danga Ahindo Diaconesse. Communiqué. Etikali potokoma na molu nene oyo tokanisaka mama na biso oyo atombola lokumu ya biso ba mama. Marie Mwilu Kiawanga Nzitani molongani ya tata Simoki Mbango atika kabiso le 27 avril. Mokote abosani ndenge tokosalelaka na mokolo yango. Ba mama présidente ezala ya Yeluselemi tope na ba section na Pongi oyo epesameli biso sensibilisation oyo epesameli biso sensibilisation $10 pona misala 300 000 francs $10 pona misala 300 000 francs pona chaque présidente esenga belekela ya nation kamba tobosani yango te. Toleki na basango ya mawa to ba communiqué nécrologique. Na kombo ya tata mwana petata molimo mosanto direction nationale ya service ya protocole Kimbangiste ya ville sainte ezali na mawa ya koyebisa lingomba na ba protocole nyonso ete tokufeli mama protocole Lukombo Das ya Camp Kipaku ebembe tokolala na Kimiala le 30 mars 2026 et puis le 31 mars 2026 ekobima na hôpital ya Gombe Matadi ekokundama na cimetière ya Gombe Kitsuka
tosengi lisungi ya mabondeli. Le chef de camp Kipaku, Mama Kitani Kikwa Jackie. Na kombo ya tata ya mwana peta Molimo Mosantu. La grande famille Abaswaki, tozali na sango ya mawa ya koyebisa na baswahili nyoso ete touti kobungisa bandeko na biso mibale. Mama Anale Doli na Kinshasa pe mama Azama Kalindula na Kindu. Yango tosengi lisungi ya mabondeli. Programme soki ebimi tokopesa yango na sima. Na yango tosengi na ba Swahili nyoso tokuta na jeudi le 26 mars sima ya sinsani ya Mazout na tribune ya monene na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Fête en Kamba le 23 mars 2026. Maman Bébé Kapita, présidente nationale. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Famille Mikomongo tozali na mawa ya koyebisa na lingomba mobimba na bayebani na biso ete touti kokufela moko kati na biso na kombo ya papa Bafuidisoni Mikomongo Augustin nzoto ezali na morgue ya Gombe Matadi. Programme ya bobimisi ekopesa mela biso sima ya mikolo. Tosengi lisungi ya mabondeli famille Mikomongo mama Selipa. Na kombo ya tata mwana peta Molimo Mosantu. Famille Diavindumuka oyo azalaki chef de division d'aménagement na service ya protocole awa na Nkamba. Tozali na sango ya pasi pe ya mawa ya koyebisa na lingoma mobimba service ya protocole jejeki koreki ete touti kokufela mwana na biso na mokolo mwa dimanche le 22 mars 2026 na hôpital ya Yanda. Ye atiki biso na âge ya 4 ans. Ebembe ezali na morgue ya Gombe Matadi. Ebembe ekobima jeudi le 26 mars 2026 ekokundama le même jour na cimetière ya Ngombe Kintsuka. Nde tosengi lisungi ya mabondeli Matomene Diavindumuka Clovis. Luzaisu lwa Mafwa Mono Tatangindu Edouard Mvwendi Kukunkamba Yezi Pangi Ezi Lufwa ndiyo Simba Tinu Ye Kamangu Ukalanga Kukikonka Ye Kundengi Antoine Twena ye Sanguza Mawa Eto Ankazi Keleye Nzinadia Sani Wekele Mvwanda kwa Kinsende Kukikoni Luzaisu Luenda kwa Zipangi Mukanda dia Kiangala Nsundi Mbamba Kalunga Songe Mbanzi ya kia tatu Tuvwanda le 25 Muku
mukuleka lwa mwana ndwakulu ya mbote kuku weno. Merci Tata Ngindu. Communiqué nécrologique. Mukumbwa seye mwana itata mwanda velela. Famille Suka Mileyon. Tata wa vila sita Pierre. Kwansambu Bimpongo. Tulundama Maungu Félix. Tous flûtistes kimbangistes. Bena Yesanguza Lufwa Luangudiaou. Mama Lukombo Dasi Marie-José. Mama veuve Yemosi mu service ya protocole Kena. Yandi wafuidi Kina Kiakala Kiatanu. Vendredi le 20 mars 2026. Kukunkamba Muwola ya 11h. Programme Yaluziku Yena Bonswebu. Mpayikulu ya Kiazole. Mardi le 31 mars 2026. Yesi Maziama Munalumbu Kyokyo Kaka Kuziami Kiangombe Kinsuka. Notez bien, Bobo Bazolole Kuvana Mbote Yantsuka et vos recueillements. Ma foi, Sima Ningama Vana Mwanzia Kenga. Tulombele kwa Bidimbu. Lusadisu Muna Bisambu. Zozo Isangu Zikele Yeto Muna Lusonga. Famille Sukami Léonard. Communiqué nécrologique na kombo ya tata mwa peta molimo mosanto. Biso famille to libota ya Grand Bandundu. Tokufelaki tata na biso na kombo ya papa révérend Kanda Bolamongo Martin. Ye azalaki représentant provincial na Maindombe. Akufaki mardi le 17 mars 2026 na Kinshasa. Hôpital Kimbangiste ya Kimbantseke. Na ngonga ya 10h. Ye azalaki na mouvement ya surveillant lokola conseiller. Nzoto ezali na morgue. Boye. Jeudi le 26 mars 2026, veillée mortuaire dans le centre d'accueil Kimbangiste et à Kasavubu. Vendredi le 27 mars 2026, Boye Yanzoto na mboka Nkamba pe ekolala na mboka Lukengo. Samedi le 28 mars 2026, Bokundami na cimetière ya Ngombe Kintsuka. Tosengi lisungi ya mabondeli na eyamba ya mabondeli. Nzambe ayamba molimo na ye epema na kimia. Signé papa évangéliste Nkoko Mbimi Amédée, président. Tosilisi basango ya mawa nde na suka yango epesi biso nzela koleka po topesa na bambote tosengi na faki tobongama. Na tina ya bopesa ni mbote
babimbangi ekomeli biso te. Yango tosengi na baebanso tokutaki lobi na pokwa kino na butu ya lelo oyo tozali awa na kati ya temple totelema po topesa na mbote. Faki. Tika eti topesa batata na biso pe mama mbote na komisa tu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo toiko fanda. Sika boye toleki na bakolo milulu to bakolo feti oyo bapesa meki mukumba to sengi na ba membre nyonso ba agent ba receveur ba aide chauffeur ba hôtesse to ba serveur banso ba etoye na milulu oyo tozomi awa na kati na temple to telema po ete lingomba epesa biso mbote. Faki. Tika topesa batata na ba mama mbote na komisa tu ya bule na kombo ya tata mwana tata molimo santo tokoki kofanda. To sengi na ba responsable de poste to paroisse, ba responsable ba secteur to section, ba responsable ya ba territoire to commune elongo na ba responsable ya ba centre kobanda na protocole SPC, transport, hôtellerie, totelema lingomba epesa biso mbote. Na nzela wana tosengi na bana na biso ya lycée Papa Diangenda to akotelema lingomba epesa biso mbote. Faki.
tika topesa batata pe mama na biso mbote na komisa tu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo toki kufanda to sengi na ba responsable ya ba division unique ko banda protocole SPC transport pe kuna na hôtellerie botelema lingombe pesa biso mbote elongo na bango to sengi basali kuna na ete loyana ya lycée Papa Diangenda ba enseignant to ba personnel nyoso basala kuna bo ko telema po ete lingombe pesa biso mbote faki tika topesa batata pe mama na biso mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata mwana tata molimo santo nde toleki na niveau provincial tosengi na batata pe mama ba directeur provinciaux botelema lingombe pesa biso mbote kaka na nzela wana tosengi pe baebanso bakopesaka bango maboko kuna na niveau provincial botelema lingombe pesa biso mbote faki tika topesa batata na bamambote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nde sika boye tosengi na mama na biso mama Nenette Makaya épouse ya maire de la ville ya Matadi soka zakati na biso mama ko telema lingomba epesa ye mbote na nzela wana tosengi na baebanso basalaka na niveau national ba papa directeur ba mama directrice biso banso to telema na niveau na nation elongo na baebanso to pesa maboko na niveau national ba chef de division ba chef de service kuna na nation biso banso to telema po to lingomba ko pesa biso mbote faki tika topesa lingomba pesa biso mbote na komisa tu ya bule na kombo ya tata mwana
Molimo Santo. Toki kofanda. Ndesika boye to bengi balongani. Kobanda na protocole SPC transport hôtellerie. Balongani na biso batata na ba maman oyo toye na milulu oyo le 22 mars to ko telema lingombe spesa biso mbote. Kaka na nzela wana to sengi pe bana na biso oyo ba ko assister biso na fête oyo ba ko telema lingombe pesa biso mbote faki. Tika topesa balongani ya seba service oyo mbote na bana na biso na komisa tu ya bule na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo. Toki kofanda. Toleki kuna na direction générale. Tosengi na ba directeur généraux adjoints o bazwami kat na biso batata bako telema kuna tozali komona ba directeur ba département, ba chef ba département, pe ba chef ba service, pe ba eban so ba kosala na niveau général, o bazana biso elongo, bisika nyoso bozwami bo telema po telingomba epesa bino mbote faki. Tika topesa batata na ba mama mbote na komisa tu ya bule na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo. Ndesika boye tozali kobenga papa révérend Luvuza Diondo Petelo Géry, directeur général kuna na service ya protocole. Bisiko ozoni papa otelema po telingomba apesa yo mbote. Tosengi na papa révérend Ndinga Lucia Mashiko, directeur général kuna na SPC, bisiko zomi mbuta telema lingomba kwa kopesa yo mbote. Na nzela wana tosengi na papa révérend Mayamona Ndofusu, directeur général kuna na transport, papa kwa telema lingomba epesa yo mbote. Elongo na bino tosengi na papa Denis ozali kotalisa elongi kuna na bandeko ya hôtellerie, papa botelema lingomba kwa kopesa bino mbote faki.
tika topesa batata na biso bakambi minene o bakotalisa kelonge tata molimo mosantu kati na baservisi wana topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu kikofanda ndesika boye tobengi papa évangéliste ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Non, on a peut-être un molimo centre, on a le programme nous c'est bamboti. Na ba membre nyonso esika botelema matopesa bino mbote faki. Tika topesa bambuta na biso mbote lokumu ebongi na bango na komisa tabule okombo ya tata mwana tata molimo santo bokoki na bino kovanda. Merci tosenge na papa pasteur à Ville Sainte oleka liboso mpona mayematikali. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo mercredi 25 mars 2026 aye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. 25 mars 1960, 25 mars 2026, ekoki 66 ans, jour pour jour, tito yokaka, kenzoto ya papa Simon Kimbangu, elongwaki na Lubumbashi esika ye asalelaka boloko po ete ya kozonga na nkamba Yelusalemi ya sika nde na date ya lelo le 25 mars kuna na Lubumbashi ebandaki mosala ya exhumation ya nzoto ya papa Simon Kimbangu. Nabanza ezali une grande journée pour Nabiso et surtout est coïncidé un mercredi mokolo oyo biso nyonso toyebeli valeur nango tina baza kosenga na biso tozalaka tango nyonso makasi na mabondeli bondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle, pe babeko, tolembate. Misala katina Yelusalemi, botongi nkamba pe tolona tobokola. Tozali na misala minene pe ya lombangu, oyo tozali kosala, kuna na nzanza longa. Malamu biso nyonso
tomipesa po ete tosepelisa nzambe na biso. Pioka tozali na étape ya ba cotisation to ba contribution esengamaki na mokolo nyonso oyo azaki mbangiste ou sympathisant $5 na biso ba mikolo $1 na bana na biso ya mike. Tozala na volonté topesa ezali na tina moko ya monene. Lelo ezali mercredi mokolo oyo tosalaka misala ya lingomba. Likia ezali ete na tango tozokoloba ba chef de camp, ba chef de quartier na nkango oyo tovandi awa na Yelusalemi. Tozali deja na bisika esengeli tosalela misala. Kanki paku pe kanfuma elongo na li tozali kuna na nkendolo. Kama son biso tozali kuna na chantier mama mwilu kuna likolo pembeni ya ndako ya Belgique pe les alentours sima ya ndako ya Belgique, ndako ya Londres pe ndako ya FARDC. Sika bakonzi minene bayaka kokomela le 6 avril yango yekomi pene. Kaweno biso kuna na palais présidentiel na Kanfuma ozwi tronçon nyonso wana titokita na ndako bachokwe. Institut Mbanzankamba bakabolaki biso en 3 groupes. Groupe ya liboso ya bana classe tokosalela na tronçon ya nzela kobanda na libaya ti tokoma na premier poste. Groupe ya mibale kobanda na triangle oleki na Mintinu ti tokita na premier poste. Groupe ya misatu nzinga ya ndako Mintinu. EPA pe EP2 Kamba nzinga ya mize pe tronçon ya nzela kolongwa mize tina premier poste pe kolongwa parking tina premier poste. Epe mama Kiwasisulwa biso kuna na école na Kilo tutie elikia ete biso nyonso tozali deja na bisika oyo batiaki biso. Esengamaki pe na biso ba volontaire batata ba mama ba jeune tomona na mingi na ndimba Mankondo pe na ngomba ya Mintinu pona sarclage ya café, kakao pe makemba pe kolona lisusu kakao na bisika mosusu oyo mabulu ezali nanu. Ba chef de camp na banza tobosani te programme oyo tokangaki pona journée ya lobby à partir ya 9h. Quand Kipaku akokende kokutana Kanfuma bokozalela na terrain ya bandeko na biso ba Swahili. Kaweno akoyamba kama son kuna na eseka na banza
biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Toyebi ete na lisenga ya Tata Molimo Santu yenga nyonso ya suka ya sanza tsintsani ya batata na bamama pona mois de mars oyo yenga ya suka oya dimanche le 29 na mokili mobimba biso nyonso tokozala na tsintsani ya batata na bamama. Sika wana tozokopesa précision malamu surtout na niveau ya ba section na niveau ya ba secteur. Mbongo wana ezali pona afkite ezali pona apakite me mbongo wana tangu yo motambusi okangisi yango ensemble na ba président na présidente ya afki mbongo botindi na nkamba na banza towelana na biso te. Président ya apaki présidente ya afki bomona ba pasteur batu ya soki bango bazokotia bino kali te bazotia bino kali te. Mbongo wana ezali te pona fête na biso ya le 27 avril to pona fête na biso ya le 20 mai to pona achat ya bateau de pêche pona biso batata. Ezali bongo te. Mbongo oyo tokosala mokolo ya yenga ye moko tata mokonzi ayebi mosala oyo ye azali kosalisa ya lombango surtout awa na nkamba. Donc discussion ezala nango te entre ba pasteur sectionnaire to ba pasteur des communes des secteurs provincial to divisions uniques na apaki to na afki. Ezali bongo te na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Kasi ndenge tolandeli ba communiqué mokolo ya vendredi tsintsani ya mpangi zetu kuzunga ilumbuki ya makanano betu bawonso no tuzeikyo tukala bakubama ebe tompe batata mokumaki achat ya bateau de pêche tsintsani nanga programme ya le 27 tuzeiyo kansi katuvonda ndi programme ya le 29 ko na banza biso nyonso toyebi yango malamu. Bandeko na biso pe ya Grand Bandundu programme tozana yango pona ntsintane le 27 biso pe tobosana yango te kasi eboma pe ntsintane le 29 te nyonso tomema nzela moko. Lelo le 25 mars chaque 25 du mois yango tozalaka na programme ya ravitaillement ya nkamba. Biso mingi tosi tokweya pona ravitaillement malamu tozongela ba chef de camp bambuta ya ba section territoire ya Luozi Katuvila Kaniko ndombolo ya Nzaki na yeto ikuna kunatuka ravitaillement tusili vuvo betu bawonsono twekina à la page. Tozali na ebembe oyo yango meme tozwili communiqué ya bandeko na biso ya Sankuru toyeba yango ete touti kokufela ndeko na biso oyo akufeli mwana kombo na ye papa Osudi. Ye papa Osudi azali surveillant bavandi na Ngombeki Ntsuka na Kamason kuna na Nkendolo kita kuna na se. Ye papa Osudi ye mutu akufeli mwana na ye na ebembe
ezali kokundama mpe kaka tina wana tosengaki na papa Emma kosala cercueil ya mwana ya 8 ans pe papa totie elikia ete basurveillant basi bakomi deja kona biso bafleitiste tozala deja ya kobo ntango tokobima nsima ya honneur ya papa nde tokoleka na opération 3000 francs pe Tsintsani suite et fin pe directement remise ya bakoupe soki ngonga ekopermettre biso kaka lelo tokosala dépôt ya bafleur na Kinlongo banza biso nyonso tolandi malamu lobi jeudi le 26 mabondeli na biso ekozala ya tongo 5h30 ngonga ya liboso ebeti lobi ya liboso ebeti na banza pona maye o tozalaki na yango pona lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tozongi na bopesani mbote efaki tomibongisa tulombele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim vana vawena kintwadi yempangisa onsono basalanga ku cabinet ya tata mfumo Longo mfumo Libundu fulubya onsono biluvwandili lutelama betu mpangisa no Mulibundu taluvana kyambote faki bika twakubike no moko twavana mbuta zetu kyambote tamwanda velela bambuta tulevwana tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso no biluvwandili lutelama beto mpangisa no Mulibundu taluvana kyambote faki bika twakubike no moko twavana moni mempasi mbote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutuvwana tozoko sala rappel na ba chef de mouvement bambuta ya association pe service ba chef de camp basenga kibiso bakupe oyo ezoko traîner na babiro na biso tata mokonzi Bule azali na yango na bosenga kasi tina minito tozoko loba nanu toyambe ata coupe moko te yango tosali lisusu rappel na ba chef de mouvement ba chef de camp boya kotikela biso bakupe oyo tozali nango na babiro na biso tozongisi maloba na faki
Na kombo ya Nzambe Tata ya mwana pe Tata Molimo Santo tomoni bokoti ya nkolo kati na tempelo banza tozali kokende malembe na suka ya milulu na biso mbotama ya papa Mfuma Nlongo papa Diangenda Kuntima lelo 3e jour ya milulu na biso lamo biso nyonso toyebaka tina oyo tomatelaka na kati na Yelusalemi. Tangu tokobima libanda ndenge tolandeli programme biso ba oyo toyambaki bambongo na batelefone elike ezali ete na nyonso oyo ya tongo tosi tobimisaki deja bambongo na biso mwa ba minute oyo bakopesa biso pona récupération ya ntsinsani tozala expéditif makambo nyonso soki masili nango na tango malamu tokoki pe kodepose ba fleur po ete tobundela makambo mosusu surtout ke ba fete ya minene kozela biso ndakisa bosongi ya nzoto ya papa Simon Kimbangu le 2, le 3, le 4 avril, le 6 avril pe yangoyo et belemi pourquoi pas le 12 avril pe le 27 avril yangoana tozala expéditif po ete ndenge tobandaki na kimia pe na esengo tosilisa pe na kimia pe na esengo nyonso sika tokei po ete tosilisa bambote faki tomibongisa mozola kwa tulwe kivaki kada kya ntsuka mwambanza tata nsongya nzila sinzili ditwa sisu na telumbu kya uno tata mbanza vuendi yetu mukati kwa Yelusalemi salukiani na kekete bonso bukasisu lwakyo yandi Yelusalemi tungisi yemvyengisi a Yelusalemi yandi pe watambula mbebe ya kuzisonga Mfuma Nlongo Mfuma Dibundu tangu za zubuke na wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa seri yetu watutela mana beto bana tukufana kia mbote faki bika tokubikela moko twavana te munkumbwa seye mwana tata mwana velela ye mwana ye tata
tulendele kutovwana tulombele nkunga yesambu kya le 6 avril kwa faki yesedeto sikato muzingu kyame tambi tombanga entambi ame umpuluza mupela diri eyavuva mena muzingu kyame njilange unga entambi ame simfuka mene Seza simfuka mene Sezame nge yeze yezo Undoloke mumambi mamo Njwa kuya velela Undoloke mumambi mamo Yefumo ya sikira Munjwa kuya Enzambiame simfuka mene Pasezame yeze yezo Undoloke Fomo ya sikira Munzo wako ya Undoloke Mumambi moye mfumo ya sikira Munzo wako ya velela Tusamba yo mwana etata mwanda vela gaga le 6 avril bonto widi muketo dilu munkonga zaku mufila kutwena mwana ku Yesu Kristo pasipo mala wawa na menda betila mfumo to Yesu watambudila lufu alonsoni wakoma vananti kumosie mivi simuba watoma kusevila kansinge kwa vutula dimosiko adi wazola vanga kaka malawiza na isedi yako adi mu imama wonso mavanga ma bato bambi tutumedo za mfumo wetu Yesu Kristo zolele vutula be twakala ya kumosi kukala kuzule banlo mvutu kwa kuzulu wasonga makala kwa balonki abasonga luzulu lwako ebafila benda munzamvi mwanda vela sikakulumoka sikakala ovazeno mukanda moto mwina ngazu umukyaka le 6 avril tata nzambi mfumo wetu Yesu tuzedo tona bavila bana meso maku alituvanga malembo zola anga tufisanga bisali beno nsoni kanikina tufuka meneva na malu meno mpasta mona kadinza ya mvimba niku mpasta tezaza yeketi unani utuvisisa beto zayo akimwana kaka mkuto bivugu bitu sakidi bimbevu zimvita nsatu yema mpila beto katwene ntini nukiankakaku ngeka somu nuketu lututanina kali tukondo ankakale ndakala kimpovela keto valwena lutu simadilu keto mfumu kutali masetoku kali tuzedi onge mfumu wetu Yesu Kristo diwa fila vananti pasipo beto tabikwa bana banzame tulombe mwafilika Elopa Amerika Oceania ngebu avo la tadi vanatanda tadi andiko dilemba kunkulwa kansi tumuinu vondamu zankaka munza zakini kaka muwisa kya bantu baluvamu yambulo abasolela kimpovela mukubadiatisa maidikidikala zinga vana meso maku mukumakisolela ntuadisi diodi adi ampasi bene dia kiadipe bubutala bafeti kutunuanisa bete fondasani tululombelelwa tukatulila maonso pasuvuluva muluiza munza ya mvimba pasu makande zindi momo tuziye kula kwa beno banlongo mkumbwa se yumo
Yankanu muna Dionodi langai keko Onzambi zodiasu Kuiza ke kuiza obanza Muna wa ukadira okuyanda Onzambi zodiansiona oyanda langa mosi Olai suyatola kansi wa vumbula kayo kanavo antu bekangwa kansi nzambi kekangwa ko kadinza diwasero antua ambuza ngemfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wasi tamonda wavelela bika kwa masikilanga muna yetu tuka ya kwa yelemvu se ya mwana tatamonda wavelela amen. Batata ibamama awe tukolele beto mpeto letezi tolandi na te na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti kote ya biso elonga ya papa Kisolokele ya papa Dangenda Kuntima ekeke oyo aminye ezalinde ekeke bilaka mingi oyo epesebelaki banda na ye moko tata Nzambe nkolo Yesu moki mbango oyo azali molimo santo pe ovala misato tozali bamuna mapamboli pamba te bilaka nyonso wana na tango yo yango papa Simoki Mbangu kianga na lobete tozala bana botosi esika lobete toyeba bonkoko ya tata Simoki Mbangu ayeko esika touti toyebi nde
nani toyebi te makambo na bango ekokokana na bilaka kibiso na miso pamba te oyo nyonso oza koleka na kati na mokili toza kotala na bareseau sociaux toza kotala na batelevizio toza koyoka na baradio esika ya kobombama ezali te na matoi na biso mpe tozali koyoka yango papa Simon Kimbongi anazongisi biso ya bonkoka tata Simon oyo bango basakolaki yango nde biso nde tozali komona tozala bana ya mayele tozala bana ya bososo toza na 3e journée na biso protocole oye transport oye iseteki oye ise baba lelo tosilisa makambo na biso tikalaki na mwa kado ya retard toyaka nango mpona botongi tokozongaka na yango te totikalaki nango topesi mpe topesi bakupe tosilisa makambo ya kodepo bafleur pamba te soki totali semaine prochaine la fête ya bandeko na biso basurveya le 2 avril mpe bandeko na biso ya chorale 4 avril ti kino tozokenya le 6 avril ti mpe le 27 avril isi botonga lelo nkombo tata Molimo Santu amen. Mukula Voilà, eza bongo papa Fumamba meta kiangani a rappelé biso ke toyebi esika tozali kokende toyebi te esika tozali kokende toyebi te signe de temps biso nyonso tozali komona tozali ye mazali koleka na mokili ona kakite ona yebaki te ngonga yango bandeko ya Afriki toyebi te mpona kotambusa 3 sino alors tozoko continue 3000 francs
Nzamya kena
nalapinda hina koli mama ino sukali wakaka ekabola bi libala elo libala eutina nzambe na tosa yango Selo Bunga ngata minatala
Mena moto na esambi selo mokile mono kama bunga nganzami na tala kamotema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo kokese na nzambe na moto na esambi selo mokile mono kama bunga nganzami na motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo sakana kufisoni yange kete obwisa yele molanga tambo batiaki na butu esimite ebwisi yango na moi sakana kufisoni yange kete obwisa yele nzambe na moto na esambi selo mokile monoka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo kokese na nzambe na moto na esambi selo
Nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo okese na nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo yobwisa yele molanga tambo tiaki na butu esimite ebisi yango na moi satana fisoni yange kete obwisa yele molanga tambo tiaki na butu esimite ebisi yango na moi sala oyo jalika sala ebali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepela kati sala oyo jalika sala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepela kati Fisoni yange kete obwisa yele molanga tambo tiaki na butu esimite ebisi yango na moi satana fisoni yange kete obwisa yele molanga tambo tiaki na butu esimite ebisi yango na moi sala oyo jalika sala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te sala oyo jalika sala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te satana ezali na mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango ya motuya satana ezali na mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango ezali ntango ebanda na nzambe mwinda etamaka na se ya mesa te elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia te ezali ntango ebanda na nzambe mwinda etamaka na se ya mesa te elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia te sala oyo jalika sala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te sala oyo jalika sala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te okese na nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo okese na nzambe na moto na esambiselo
mokile monaka mabunga nganzambi natalaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo soni yange kete obwisa yele molanga tamupatia kina butu esimite ebwisi yango soni yange kete obwisa yele molanga patia kina butu esimite ebwisi yango sala oyo ali ya moto te outana yango na likolo yango nakosepela kati sala oyo jaliko sala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moyini nakosepela kati nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe natalaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo kokese na nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe natalaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo soni yange kete obwisa yele molanga tamupatia kina butu esimite ebwisi yango na moyi soni yange kete obwisa yele molanga tamupatia kina butu esimite ebwisi yango na moyi
kokese nanzame na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nganzame na tala kamotema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo sakana kufisoni yange kete obwisa yele molanga tambo batiaki na butu esimite bisi yango na moi sakana kufisoni yange kete obwisa yele molanga tambo batiaki na butu esimite bisi yango na moi sala oyo jali kasala ebali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepela kati sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepela kati sakana kufisoni yange kete obwisa yele molanga tambo batiaki na butu esimite bisi yango na moi sakana kufisoni yange kete obwisa yele molanga tambo batiaki na butu esimite bisi yango na moi sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te satana kozali na mitambo na ye alingaki ete kobimisa lelo ya motuya satana kozali na mitambo na ye alingaki ete kobimisa lelo ezali ntango ebanda na nzambe mwinda etamaka na se ya mesa te elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia te ezali ntango ebanda na nzambe mwinda etamaka na se ya mesa te elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia te sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te kokese nanzame na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nganzami na tala kamotema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo kokese nanzame na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nganzami na tala kamotema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo sakana kufisoni yange kete obwisa yele molanga tambo batiaki na butu esimite bisi yango na moi sakana kufisoni yange kete obwisa yele
nanzame na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nanzame na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayekovundela yo soni yange kete obwisa yele mulanga tambo tia kina butu esimite bisi yangu na moi satana soni yange kete obwisa yele mulanga tambo tia kina butu esimite bisi yangu na moi sala yo jani kasala egali ya moto te utana yangu na ikolo yangu akusepela kati sala yo jani kasala ezali ya moto te utana yango na likolo yango moini akosepelaka te sakana kufisoni yange kete obwisa yele molanga tambo tiakina butu esimite bisi yango na moi satana kufisoni yange kete obwisa yele molanga tambo tiakina butu esimite bisi yango na moi osala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango osepelaka te osala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moini osepelaka te satana kozalila mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango ya motuya satana kozalila mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango ezali ntango ebana na nzambe mwinda etamaka base ya mesati elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia te ezali ntango ebana na nzambe mwinda etamaka base ya mesati elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia te osala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moini akosepelaka te osala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moini akosepelaka te bokese na nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayekobundela yo bokese na nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayekobundela yo sakana kufisoni yange kete obwisa yele mulanga tambo tiakina butu esimite bisi yango na moi satana kufisoni yange kete obwisa yele mulanga
Bokesena nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo bokesena nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo soni yange kete obwisa yele molanga tamupatia kina butu esimite ebwisi yango na moi soni yange kete obwisa yele molanga tamupatia kina butu esimite ebwisi yango na moi sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepela kate sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepela kate soni yange kete obwisa yele molanga tamupatia kina butu esimite ebwisi yango na moi satana soni yange kete obwisa yele molanga tamupatia kina butu esimite ebwisi yango na moi sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te satana kozali na mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango ya motuya satana kozali na mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango po ezali ntango ebanda na nzambe mwinda etamaka na se ya mesa te elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia te po ezali ntango ebanda na nzambe mwinda etamaka na se ya mesa te elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia te sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te sala oyo jali kasala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moi akosepelaka te bokesena nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo bokesena nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema
Bokesena nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo bokesena nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na talaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo ekete obisa yelemo nanga tamotiaki na butu esimite ebisi na moi satana fisoni yange ekete obonanga tamotiaki na butu esimite yo jali kasala ebali ya moto te yango moi akosepela kati sala yo jali kasala yango moi akosepela kati fisoni yange ekete obisa yelemo nanga tamotiaki na butu esimite satana fisoni yange ekete obonanga tamotiaki na butu esimite ebisi na moi masala oyo jali kasala ebali ya moto yango na likolo yango akosepelaka te masala oyo jali kasala ezali ya moto yango na likolo yango moi akosepelaka te alingaki ete kobimisa yango ya motuya satana kosani na mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango ezali ntango ebana na nzambe mwinde etamaka na se ya misati elembo na yo ezobundisa bango bakosika yo ezali ntango ebana na nzambe etamaka na se ya misati elembo na yo ezobundisa bango bakosika yo kimia te masala oyo jali kasala ezali ya moto te outa na yango na likolo yango moi yo jali kasala ezali ya moto te outa na yango na likolo yango moi akosepelaka te na esambiselo mokile monaka mabunga te nayebi bolamu na nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo bokesena nzambe na moto na esambiselo mabunga nzambe na talaka motema
bibola munayo sala nayo ya munayiko bundela yo sani yange keteo bisa yele mulanga tia kina butu esimide bisi yanguna moyi satana sani yange keteo bisa yele mulanga tia kina butu esimide bisi yanguna moyi sala yo jadi kesala egali amoto yang aku sepeti sala yo jadi kesala egali amoto te utana yango na likolo moyi aku sepelaka te bisa yele mulanga tia kina butu esimide bisi yanguna moyi satana soni yange keto bisa yele mulanga jadi kesala egali amoto te utana yangu na jadi kesala egali amoto te utana yangu na likolo yango moyi nanzame na moto na esamiselo mokile monoka mabunga nanzame nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayiko bundela yo kokese nanzame na esamiselo mokile monoka mabunga nanzame kamo
Bokesena nzambe na moto lo mokile monaka mabunga ngami natalaka motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango na nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe natala motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo kobundela yo sakana kubisoni yange kete obisa yele na butu esimite ebisi yango na moi sakana kubisoni yange kete obisa yele mutambo tiek na butu esimite ebisi yango sala egali ya moto te outana yango na likolo yango akosepelaka sala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moini akosepelaka te soni yange kete obisa yele molanga ese yango na moi sakana soni mutambo tiek na butu esimite ebisi yango na moi mosala oyo jali kosala likolo yango moini akosepelaka te mosala oyo moto te outana yango na likolo yango moi satana kozali na mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango ya motuya satana kozali na mitambo na ye alingaki ete kobimisa yango oyo ezali ntango ebana na nzambe mwinda etamaka na se ya misapi elembo na yo ezobimisa bango bakosika yo kimia tete elembo na yo ezobimisa bango sala ezali ya moto te outana yango na likolo yango moini akosepelaka te mosala oyo jali kosala outana yango na likolo yango moini akosepelaka te bokesena nzambe na moto na esambiselo mabunga nzambe natalaka motema nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe natalaka
Bibola mnayo, sala nayo, yang ko bilayo. Sana kuvisoni yang geketeo bi. Tia kina butu esimide bisi yang namoyi. Keteo bi sai lemona wa. Tia kina butu
Nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na kobundela yo kokese na nzambe na moto na mokile monaka mabunga nzambe motema nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi sala na yo yango nakobundela yo soni yange kete obwisa yele tambo batiaki na butu esimitebu soni yange kete obwisa nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na ta nazalaka na nyongo moto te bolamu na yo nayebi misala na yo yango nakobundela yo kese na nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na ta motema nazalaka to te nayebi bolamu na yo nayebi
Bokesena nzambe na moto na esambiselo mokile monaka mabunga nzambe na tala kamotema nazala nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango nayebi kobundela yo bokesena nzambe na moto na esambiselo nazalaka na nyongo moto te nayebi bolamu na yo nayebi misala na yo yango bisoni yange kete obisa yele molanga tambo tiaki na butu esimite ebisi yango Bokesena nzambe na moto
bibola mnayo naye bimisala nayo yango okese na nzambe na moto mokile monaka mabunga talaka motema nazalaka na nyongo moto te naye bibola mnayo bimisala nayo yango kovundela yo.
munayo nayebi misala na ndela yo na esambiselo mokile monaka mabunga nayebi bola munayo nayebi misala nayo yango nayeko ndela yo
Usana telefone, telefone Zayawa, telefone, telefone. Telefone, yaka na TV na prete, oya kuzungame telefone. Telefone Zayawa.
Yaka. Napasa di deja.
Thank you.
quelque chose. Banzombo le soir, banzombo le soir. Dans les cas, biso banzombo le soir. Banzombo le soir.
Kongo ya Nzambe Tata ya mwana peta na evangeli pe suka tobanda lundi le 23 toyebi quoi les 23 ils sont ezali moko musulman soki na tokomi na suka moto tozwa mbano ndenge tosali wana tozala eparpille tozala mpe tokozwa coupe kosala kuna na baveranda ya temple te pusana nyonso tozala pembeni porke ti bakobenga biso kaka mwa moke okomi esika papa azali na banza Oye! Kimbangizme, oye! Kimbangi. Na Kongo ya tata mwana pe tata molimo bangonga biso nyonso toza batémoin tomoni ndenge nini ezali trop surchargé baoyo nyonso tozali oyo ya le 22 tosouhaite bino la bienvenue epi biso nyonso tozwi mention tarde tokoleka na kodeserne baoyo mpona korehausse présence na bango na ntina milulu ya le 22 date marquant la naissance de Papa Diangenda Poutima, le bâtisseur de l'église Simbangis. Ndenge tolende na monoko ya papa de la ville sainte, fête na biso et date ya le 22 est tombé dimanche. Na mikano ya Lingomba, soki fête est tombé dimanche, nde dimanche et Rosala, fête Rosala reportée. Lulu ya Penzo et Bandaki. Encore une fois, merci. On a dit pesa bakup nde tobeli yango aleka liboso Diangenda, Papa Diangenda, préfet. bango bakozwa coupe na bango ya ntisani mpe bakozwa coupe na bango ya kado bazali bana classe kombo ya papa Diangenda nde le 3 jours toza na bango na bana na biso mpe na bancadreur en commençant par le préfet des études ya école na biso Diangenda. Allez, photo. Allez, suivi de Toleki c'est la tous là-bas la classe. Limemia. Il fallait deux groupes. Deux groupes. Chose là-bas classé biso. Deux groupes. Baka
bakanga deux groupes. Deux groupes, basala deux groupes. Mama, allez, bandage. Téléma, yo téléma. Lino noche. Oh, Dois mamugo. Et toi, t'as la temple, t'as la temple, t'as la temple, t'as la papa, te mets à la temple. Je demande le lycée. Chance non. Côte na carte. Allez, toi, t'as la temple. La temple. T'as la temple. Allez, bino badum. La professeur bino tout le ciment. La professeur bino ciment. Bino c'est bien tout la professeur kaka professeur. Bozo ba encadrer. Alors toi t'as la temple. Papa le madame ba kota. Place ya moyo zalia. Le classement. Alors, bien. Non, c'est le plus général. Voilà. Très bien. C'est d'agenda la initiative papa a souhaité demander aux assureurs l'année prochaine pour améliorer la hôtellerie ou azali moko ya composante na fête ya le 22 mars le kambala moko na ntisani pe cadeau nde to bengi na ntisani nkam ya hotel et à Mibale, ville-province de Kinshasa. Et troisième comme révélation, hôtellerie à Kimpese. Kimpese, Azaye Moko, Kimpese. Tu n'as même entité, le béni Kinshasa. C'est là le Kimpese, Kimpese, Kimpese. Cadeau Kinshasa. Hôtel Moga Kinshasa. Kinshasa, le yaro cadeau. Kamba. Suivi Nation Kamba, son cadeau. Maman Naomi, Maman Nao Zawapi. Suivi de Maman Nkamba Kinshasa. Aussi ça. Compte opération $10. Kinshasa, mutu mususu aleka toujours na même opération $10 Kinshasa. C'est tout. Allez, on a déjà. Photo suivante, maman Sokoum. Bande quoi trans. Bon, la classe.
Souci à la classe. Ah, bah, la classe. Souci à la classe. C'est là, on ne peut pas couper ça. Bon, c'est là, on ne peut pas couper. C'est là, on ne peut pas couper. Voilà la classe. Si, ça va la classe. Tala, zonga si, tala, mama, zonga basi, zonga mama, fonga matuna, bo zonga si. Mama, bo zonga si, zonga si, alibio bo zonga si. Bo tala temple pour la photo. Mama lega no, ya ufana, ya kile, ya ufana, ya pesa jango. Ya no pesa. Ah, pesa. Tala temple. Kokale muningati. Le 22 mars 2027. Merci. Déjà. Tobandi rubrique antisani na mozali Nkamba. Tinchani Nkamba. Kamba. Ça là le Papa Jean. Matadi. Suivi de Combien? Toujours dans Matadi. Suivi de Commis de Vuzi. Bilo misato ya balamoko. Matadi. Manzaza, bako misato. Bino misato. Bako misato abaye. D'accord. Matadi, Nzaza, Vuzi. Tous la suivi de Njili. Njili balandi na Kasai Chikapa. Njili ya Kasai Chikapa. Kwilungongo d'abord Njili. Zala si mamunga. Ale Kwilungongo. Kimpese. Telemawa. Kasai ya landa. Kimpese la date par passer ici. Kapa zela. Zala si ma Kimpese. Je Kulungongo. Kimpese. Kulungongo, je vais dans Kimpese malamo. Kulungongo, je vais dans Kimpese malamo. Kulungongo, je vais dans Kimpese. Allez, suivi de Angola, moko ya direction générale akoki kozwa po soki basali information. Angola, Banjangungu, suivi de Boma Banjangungu tema na msalamu. Boma Kombile Kasavubu. Opération Tinchani. Kombile Kasavubu. Na kado. Kasavubu. Kasavubu. Papa président. Zula Kasavubu. Tinda mtu moko. Kasavubu, Zula Kasavubu. Zula Kasavubu. Azul. Oleki. Zela, photo. Katikati ya mesa.
1, 2, 3, 4, 5. na cadeau. Cadeau. Tozala na transport. Mutu alenga na Angola. Kasenga na Angola. Opération cadeau. Suivi de Sapu Doge, toujours Angola. Sapu en Angola toujours. Sapu Doge. Toujours Angola. Luanda. Direction générale. Direction générale. Luanda Toleka. Luanda. Suivi de Ville de Matadi. Ville de Matadi. Samba Angola. Samba Angola. Suivi de Direction nationale Luanda, Angola Piti. Luanda Kunda Angola. Suivi de Mwanda comme central. Mwanda comme central. Mwanda Villa Flor. Angola. Villa Flor, suivi de Kimbantseke. Opération cadeau. Kimbantseke. Villa Flor, Kimbantseke. Suivi de Ojayenda, Angola. Ojayenda, la même Ojayenda. Suivi de Kwilungongo. Bafleuve. Ville de Kinshasa. Papa Bafleuve. Ville de Kinshasa. Suivi de Basili. Après Ville de Kinshasa, photo. Okangi photo de transport. Moi, retard. Là, ce qui va imprimer la liste, va y aller. Passer message. D'accord, merci. T'as la temple, t'as le temple, t'as la temple, papa. Tozali na information papa directeur général wazali kota département ya transport $10 to bongama na tongo après culte matinal tozwa ba coupe ya $10 nde to passer message na papa Gibson pour merci papa kinzenze ngoma susu byango wadyantambika mfumu ntumini SPC oye tocha matoi esape bandeko mosusu tangu basala proclamation sani mama azalaki awasi asalelaki biso introduction nyonso biso tokotimbala moko na programme na likambo etali nsinsani peya liboso ezali RDC suivi de
Jérusalem. Kamba Nouvelle Jérusalem landa na sima. Suivi de balandie na Angola. Angola. Europe. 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 Mutu moko Europe ce qui a zate même la direction générale. Europe. La RDC. Sa photo papa. Photo papa. Province du monde. La province. Bonga mapeto chamato. Province ya Bosso ville, province de Kinshasa, suivi de Congo central. Congo central, suivi de Lualaba, Kinshasa, Congo central, Lualaba. Congo central, suivi de Okatanga, Luana Zona Okatanga. L'intérimaire. Suivi de province du Kwilu. Province à Kwilu na Bandundu. Suivi de balandie na suivi de province de Sisiwana pona coupe. Zela. Kabinda Rosanam. Kabinda. Après Kabinda, photo, ma province. Oui. Allez. Profession. La province où est Tikalite reçoit. Suivi de Sud-Kivu, suivi de Kasai Chopo Zawap, Sud-Kivu, déjà. Norubangi, Norubangi aussi. D'abord Norubangi. Norubangi Azawad. Norubangi wapi? Madame Mama Zela, yele SPC. Yo protocole, yo zona. Moko protocole, moko SPC. Moko présente SPC. Oh, nyos tozo tanga ntinsani. Ba coupe na ba fleur tozo zwa na contre ntinsani. Protocole. Province à Luanda. Balandie na province à Mongala. Maïdombe. Mongala. Ah, l'état de l'état. Après, Maïdombe. Maïdombe. Et puis enfin
Lupango. Manzela. Kwame pesus. Maindombe. Maindombe laki. Kwame. Papa maindombe. Zela maindombe. Allez, maindombe laki. Kwame kete ujasibu. Photo. Allez, protocole. Opération Tinsan. Nasima ya photo tokoleka na ba district. Opération Tinsan na ba district. Baluka tala temple. Baluka tala temple. Baluka tala temple. Sala. Voilà, allez. Especially toleki na ba district. Funa. Suivi de Lukunga. Funa bien. Funa yo. Wabicham. Lukunga. Suivi. Tokei na Mwanda. Pembeni po yo mtu Mwanda Congo Central. Mwamba Mayaka. Suivi de Cataracte. Suivi Nkamba Jérusalem. Cataracte. Nkamba Nouvelle Jérusalem. Opération Tintani SP5. Banduville. Nous offre clair. On doit donner $10. Madame microphone Angola, aussi le rebelle. Ça. Ba station to bongama. Station ya liboso Lubudi. Lubudi suivi de Bumbu. Suivi de Bumbu Kasavubu. Bumbu Kasavubu. Ilituku. Kinkole. Océan la Mwanda. Océan. Kimbancheke 2 stations. Suivi de Kimbancheke mission. Suivi de Manterne. Baflevuna. Manterne. Kimbancheke mission, c'est Manterne. Suivi de Kwilungo. Suivi de Makala. Makala après Lukunga. Lukunga. La dame est là, Lukunga. Suivi de Loma. Station Loma. Suivi de Station sans fil. Kinshasa. Matete.
suivi de station Mvuzi. Station Stadi. Mvuzi. Mvuzi. Suivi de Bukama. Bukama Lingwala. Commune maire. Bukama. Suivi de Kingabwa. Mete. Kingabwa. Suivi de Kingabwa. Kabondo. Na Bafle. Suivi de Tchela. Suivi de Ngaba. Ngaba. Nzanza na Matadi. Lemba Cité. Nzanza. Suivi de Lemba Cité. Wapi Lemba Cité? Lemba Cité? Nzanza. Yo Lemba Cité? Pesa fleur wasima wana. Simi sana nanti. Allez, Lemba Cité, après Lemba Cité photo. Pour l'espace. Après Lemba Cité photo pour espace. Entre-temps, Maman Mouilo s'est préparé. Matadi s'est préparé. Mouilo. Papa, bonjour, merci. Allez, toi, tu es à la temple. Pourquoi tu es à la temple? Côté la papa, tu es à la temple. Félicitations. Surtout, n'oubliez jamais les réunions. 2 mars 2000. Maman Mouilou. Delvo. Maman Mouilou. Delvo. Matadi. Kinkoni. Suivi de Mokonzi. Suivi à Mwingu. Nana Mwemvo. Yozoni. Mwingu. Kiana Mwemvo. Mokonzi wa Kiana Mwemvo. Nzadi. Sekebanza. Nzadi d'abord. Nzadi. Sekebanza. Nzadi. Sekebanza yona. Zola Nzadi. D'abord Nzadi. Nzadi sana leki Nzadi. Suivi de Nzadi toke ndeki dozo kemba mlembe. Sima Nzadi. Mbanzangungu alandi na sima. Mbanzangungu. Suivi de Kinkole. Mbanzangungu et Kinkole. Kasanguru Bongama. Mbanzangungu, Kinkole, Kasangulu. Enasuka Lukulu. Mbanzangungu, Kinkole. Mbanzangungu après Kinkole, Kasangulu. Kinkole. Papa. Kinkole, Kasangulu. Lukulu.
Lukulu Salanoki, Lukulu Salanoki. Après Lukulu photo. Après. Tu as toujours l'opération Tintan. N'est-ce pas? L'opération Tintan. Baluka Pinatala no temple. Après opération Tsinsani toleki na opération cadeau. Continue opération cadeau. Entité à liboso na SPC ville province de Luanda. Luanda. Opération cadeau. Bandunduville. Bandunduville. Suivi de Kikwit. Samba na Angola toujours. Bandunduville. Kikwit. Angola. Papa Kikwit, hein? Suivi de Mayanga toujours. Mayanga l'Angola, Mayanga. Suivi de municipio du Soyo, toujours l'Angola. La Soyo l'Angola. Soyo Angola. Soyo, suivi de Kalemba Doge. Toujours l'Angola, suivi de Ingombota. Suivi de Kayongo. Opération cadeau. Okatanga. Papa Soyo. Vas-y déjà Soyo. Soyo. C'est bon. Non, je comprends Soyo. Ok. Sombololo, suivi de Mwandana, Congo central. Sombololo, Mwanda, suivi de Cataracte. D'abord, c'est Mwanda, Sombololo, papa Sombololo, papa. Allez, Mwanda. Cataracte. Kilamba Kias. Suivi de Funa. Opération Cadeau. Suivi de Ville Sainte s'est préparée. De Kenge. Et puis Ville Sainte Yankamba. Ville de Kenge. Suivi de Province de Lualaba. Matadi s'est préparé. Matadi. Suivi de Kabinda. Matadi d'abord, Matadi. Kabinda. Matadi d'abord. Allez,
Sekebanza. Chopo. Sekebanza. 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 Après Sekebanza photo. Tango tozoza photo, Kulumongo se préparer, Tiela se préparer, Chango, Loma, Lukunga, Kulumongo de Changu Pusanaka, Kakwaku, Lukunga Pusanaka, Kakwaku Pusanaka. Tolobi Kulumongo Bon Pusanaka déjà. Tiela Pusanaka. Chango, Loma, Al. Kulumongo. Nani Kulumongo? Kulumongo kende. Tiela, Changu. Changu d'abord mama zala pe. Balandie na Loma. Boa Kunga. Kakwaku. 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 Opération Kadosi. Nasima Kakwaku photo. Nation Kamba on se préparer pour la badido. $10. tokobengaka bantite mibale nde bazozwa oyo nyonso tokozwa lobi na ntongo. Direction nationale ya Nkamba. Office ya cataracte. Office ya cataracte. Biso ya misusu tokozwa lobi. Biso ya misusu tokozwa opération $10. Office ya cataracte mamo photo. Baye nyonso totikali ndenge tolobi. Mama azalaka kaka wana kozwa photo mbala moko. Tokozwa ba fleur na biso lobi na tongo. Biso tosilisi wana koya protocole. Donne lobby à $10. SPC lobby. Après qu'il matinal.
toza mpe na telefone ezali awa oyo nyonso abumisaki telefone ozwa telefone eza awa. Bien. Protokolo ye. Boza latif bo pusana. Sikoyo to bakulutu. Protokolo ye. Voilà. Toyoka. Soki tosilisi tokei kotika tokozonga biso nyonso na tribune po tosolola moke toyokani. Merci. Tobandi na Ntintsani, tobandi na bapays ya liboso RDC. Opération Ntintsani suivi de balandi ye na Nkamba. Tosala baki bopusana po tosala noki. RDC suivi de Nkamba. Troisième, Saint-Ouen suivi de balandi ye na Bruxelles. Bruxelles 4e. Après Bruxelles. Saint-Ouen aza 3e, Bruxelles suivi de Londres. Ilford. Nasima ya Ilford toza na Anvers. Anvers suivi de Angola. Na nsima ya Angola toza na Düsseldorf, Allemagne. Oui mama leka. Düsseldorf. Düsseldorf suivi de Blamnil suivi de Blamnil moko aleka zula bango. suivi de Rwanda la Kigali. Rwanda, s'il vous plaît, les cas. Ok. Enfin, dans ma pays, photo. Uganda. Maman musicienne. Uganda. La photo parce que c'est ce qui pays. Pas protocole, poussez-la déjà la photo.
Apusa ba poto. Apusa ba. Mama, allez, baluga tala. Le rendez-vous le 22 mars. Maboko 2027. Sikoyo Toyoka. Opération Tintani toujours. Protocole ye. Toleki na ba province. Toleki na ba province. Opération Tintani toujours. Toleki na ba province. Province ya Libo. Kinshasa. Opération Tintani. Suivi de Congo Central. Suivi de na sima ya Congo Central balandi na Katanga. Suivi de Okatanga. Na sima ya Okatanga toza na Lualaba. Suivi de na sima ya Lualaba toza na Équateur. Pilipili Libende. Équateur. Suivi de Zela. Équateur Zela Simane. Zamku Simayaya. Enfin, tokosilisa na ba province na Kilamba. Kiasi na Ngola. La province. Sima Kilamba kiasi photo. Sikoyo photo. Photo à l'étole. Ma profession. Là, on va distribuer. Voilà 4. Téléphone les alliés. Oh, nous avons ce téléphone. Aya kunika téléphone. Okoti sikoyo na ba district. Tokolo ye. Oye. Tolandaka poto ume tosala mbangbang. Tokoti na ba district. Liboso ezali cataract. Na ba district. Na ba district cataract. Bas-fleuve. Sima ya Bas-fleuve tozali bongo na Boma Central. Boma na Congo Central. Boma ya Congo Central. Boma. Na sima ya Boma district na Lukaya. Bana misatu. Lukaya. Mamu koji Lukaya. Kinkolka yo. Photo. Open about district.
Lukaya tala temple, tala le temple Lukaya. Tala temple. Mars 2027. Sikoyo toyoka. Sikoyo toko na ba commune na ba territoire. Commune ya Liboso Kimbantseke. Kimbantseke, leader de leader. Na sima ya Kimbantseke Njili Tuku, suivi de protocole ye Kaweno, suivi de Monga Fula, suivi de Matadi. Na sima ya tozana ngiri. Na sima ya ngiri tozana Makala. Shosho Makala. Na sima ya Makala Ngaliema. Na sima ya Ngaliema toza bongo na 9e place. Centre d'accueil Kasavubu. Suivi de tozali na sima ya Kasavubu toza na Kipushi na Lubumbashi. Kipushi na Lubumbashi. Kipushi. Na sima ya Kipushi toza na place 15 ans. Brazzaville. Plateau de 15 ans. On peut passer pour prendre Brazzaville. Plateau de 15 ans. La délégation à Brazzaville. Ils étaient là. Plateau de 15 ans. Suivi de na plateau tozana Lubumbashi. Na sima Lubumbashi tozana Kenya. Suivi de na sima ya Kenya tozana Nzoko na Brazzaville. Tout da Brazzaville. Na sima na commune de Mvuzi na Matadi. Suivi de Bashi. Na Lualaba Bumu. Komamos. Bumbu. Suivi de Kafuma, petit pays, grand peuple. Kafuma. Petit pays, mais grand peuple. Kafuma. Ntele. Nasima ya Ntele, Loma. Nasima ya Loma, Manzangungu. Comment tu vas découper le paquet de Banjamu Mazu. FARDC. Suivi de
na nsima ya FARDC toza na Lingwala. Loma na Mbanzangungu. Todozo. Na yebe wala za Mbanzangungu. Na nsima ya FARDC Lingwala Bukama. Vide toza na mpaka Braza. Mpaka na Braza. Suivi de Il y a des coupes petites. Après ton petit frère, vas-y. Après deux. Na nsima ya Tambo. na nsima ya Kitambo tosukisi na Kilamba Kias. wana mpona bacommune na territoire. Kilamba Kias. Ale photo to Kilamba Kias. Toza na titre sikoyo bakado. Flair. Je reste Flair. Comme ça, les boutiques à la Tokotumba. Dans la table. Papa. Allez, dans la table. Dans la seconde table. Dans la table. Ici. Sikoyo tokoti na opération Kano. Tokoloye. Ya liboso Saint-Ouen. mibale mpona bakado RDC. balandi RDC na Angola. Na nsima ya Angola toza na Uganda. Na nsima ya Uganda Kinshasa. Papa Justin. Kinshasa. balandi Kinshasa na Kaweno. Na nsima ya Kaweno toza na Nord Kivu. Na nsima ya Nord Kivu toza na Kankipaku. Opération Kado. Na nsima ya Kankipaku tozali na Bas-Fleuve. Opération Kado. Na nsima ya Bas-Fleuve toza na Lukaya.
Lukaya azoya. Na sima ya Lukaya toza na Sankuru azoya. na sima ya Sankuru tokosukisa na opération cadeau na ba épouse ya Nkamba. Épouse Gamba. Opération cadeau épouse Nkamba. Tata Joyce Rabango. Sek. Épouse Gamba. Là, basé Belin. Juste, on se limitait même. Comme ça, dans le yoga. Ce n'est pas la suite. 38. 36, non, c'est la suite. C'est la suite, je sais. Dans 40. Tokoti sikoyo na opération Dido. Opération $10 to Bongo Paris Saint-Ouen. Opération $10 to bengi Paris Saint-Ouen. Maman veut Paris Saint-Ouen. En tout cas maman yaki pela ko Kongola nyonso. Betela ina maboko. Tobetaka maboko pour encourager. Na sima ya Paris Saint-Ouen tobengi Okatanga. Na ville de Goma. Na sima ya ville de Goma tozali na Cataract Congo Central. Cataract Banzangu Papa Lukombo. Na sima ya Cataract tozali Bueno. Chopo. Na sima ya Chopo Sankuru. Na sima ya Sankuru Monga Fula. Na sima ya Fula toza bongo na Kimba Ntseke. Zela mama, zela zwa. Na sima ya Kimba Ntseke tozali na ville de Butembo. Na sima ya ville de Butembo toza na Ngaliema. Na sima ya Ngaliema toza Lualaba. Na sima na Njili. Na sima ya Njili tozali na Kasangulu. Na sima ya Kasangulu tozali na Ituri.
Ituri. Ituri, quelqu'un. RDC Ituri. Azoya. Na nsima ya Ituri, toza na Sud Kivu. Sud Kivu. Azoya. Malembe mama Malembe. Sud Kivu toza bongo na Ntsele. Ntsele. Na nsima ya Ntsele toza bongo na Sud Lubangi. Na nsima ya Sud Lubangi toza na Angola Luanda. Na nsima ya Angola Luanda toza na Kankipaku. Kankipaku ya Kwilu Ngongo tozali na Kamaso. Malembe mama Malembe. Tozali na Kanfuma. Tozali de Mvunzi na Matadi. Provincial. Papa Nkala, commune de Matadi. Oh. toza na Makala. Mutu bapesi nazo kona nation na bango nde papa opération soyo pe papa naka bapesa pour quelque chose. On appelle quoi? Sima ya Makala toza na Beni. Beni leka na sima ya Beni tozali na Oisha, toujours na territoire ya Beni. Oisha Maluku. Na sima ya Maluku tozali na Allemagne, Düsseldorf. Allemagne. Marceline. Ni tiré. Lenga mtuona na suti na. Wana tubenga. Düsseldorf. Kisenzo. Suite de même matin. $10 lobi na tongo. Pe na tongo nation Brazzaville akozwa coupe na ye. Sikoyo toleki na opération ya suka tosalaki moko
tolona pe tobokola photos. Téléma, papa Téléma. Maman, c'est pour Téléma. Suite ya opération $10 lobby na tongo. Tokoti na opération ya suka tolona pe tobokola. Na opération tolona pe tobokola tolobaki tokopesa baoyo ezali kotosa babilembo protokolo ye bokosepela na suka toyoka po tosilisa. Bien, tokoti na opération ya suka tolona pe toboko kopesa baye basali deja bilembo tolobi bongo kanki pa etaka mabokuleka liboso opération tolona pe tobokola balandi kanki paku na kamaso tolona pe tobokola. Balandi kamaso na kinkoni section kinkoni pona kosukisa na opération tolona tobokola Matadi Gombe Matadi section Matadi Secrétaire comme ça. Bité. Essayez. Toyoka, photo. Hey, Toyoka. Makambo ezosala makoto oyo. Esika nkolo wa bankolo. Alors me matali la temple. Protocolo ye. Tobengi ndenge toloba Brazzaville lokola bazalaki na ba élection kuna basalaki kuna na ordre tata mokonzi abule tintani ya nation Brazzaville betaka maboko babala Congo Brazzaville contre la nation. Akanga photo mbala. Soit photo mbala. Brazzaville. Protocolo ye. Service international sans frontières. Tokomi na suka. Bana balobaki bo. Babongisaki coupe spéciale. Mukolo nena koleka nazo coupe nanga. Betela na maboko. Mukolo. Coupe ya Mukolo.
tolegana na ndeni foto mbala mona ya mukolo kamisa foto bongo tiki bandeko no bakompane te deje wana osinga bandeko feti ezalaka ya kitoko tosengi na DG ya SP bolingo bainvite ya mukolo les associés ya mukolo ya le 22 mars. Pas les invités, les associés. Surtout n'oubliez jamais les rendez-vous 2027. Protocolo oye. Pardon. Oui, pardon. SPC oye. Lycée Papa Genda oye. Toyokana tokomi na suka. C'est pourquoi toza musika topusana pamba te tolingi koyoka likambo oyo tokokende na yango ana toya koyoka likambo oyo tokokende na yango topusana même biso ba protocole n'ont pas encore avancé. Kimbangismo ye na banza biso toza na lingomba moko lekaka na lingomba yango boko. Alors likambo nalingi naloba topesa maloba epai ya papa biso na bokoko na biso meme tango aya na yo koko na biso ta ye pa ya mokolo
tayaya na yo ndakisa na département esengeli omikitisa okeye epai ya tata na yo to na mama na yo esengeli bongo biso bato tolingi koyoka nzambe mokeli. Na petata Molimo Santo biso nyonso na banza paske toyebi date na biso bato na date na bango biso de famille 22 mars. Papa Mika ngite ba maladi anga kufela yango omoni tozalaka mingi kasi mingi bakoki koya te na ntina ya mikakatano oyo toye ezali échantillon pour que tozwa zero te. Sika tangu tokozonga baninga oyo batikali nkamba alobi nini posa ya nzambe invente te tina wana ya bana na yo bango nyonso bato na département na bango bayoka likambo nini oyo tokokende nango pe ndenge nini pona le 22 mars tango ifweni wabakafulu wasikidikisa bana bako. Kimbangismo oye! Nkamba oye! Oye! Nise papa yangenda oye! Hotellerie oye! Hotellerie oye! Iseteki oye! Iseteki oye! Iseteki oye! Transport oye! Bapusu Espese oye! Protocol oye! Protocol oye!
Le 22 mars, oye! Le 22 mars, oye! Le 22 mars, oye! Papa Simoki Mbankenga oye! Papa Kusimba Wandikele Onkombo ya mwana Petata Mulimo Santo na Kiangani o lelo libienga na ye ndenge papa de la ville alobeli yango te na famille ya le 20 mouvement nyonso etotangi paki solokele papa de lunga mpe papa dangenda kontima ete na tango wana otongi Yerusalemi kobenga mokili mobimba potito ya kotonga papa dangenda alobelaka yango ete tango wana ebandaki kozala ete mbala misato kaka lingomba mobimba emata na ye ebandaki kozala na le 6 avril pe le 12 octobre pe le 25 décembre na tango wana ya le 25 décembre ya koyebana ya lingomba 24 décembre kasi na ntina ya botongi Yerusalemi yaki komona nete ba mouvement nyo ekoka komata yango mpe epesi nzela eke biso nyonso tomataka na mokili mobimba esika tozali soki ntango na biso ekoki nde tomati ndenge tomoni te na famille le 22 mars tomoni na protocole bazali SPC tozali hôtellerie transport na lycée papa dangenda oyo toyekoki kosongongo solo topesi bino lokumu mosala emonani oyo toye kotonga Yerusalemi na mabondeli toza kosenga na kinya nyonso na kati na mabondeli moko moko yango tomonaka ndako na ntina na mabondeli na misala yango toza kosala ete ezali kosala ntinzani po ete bolesi Yerusalemi to na bakado oyo toyaka na yango na $10 wana pe sa matondi epai tata Nzambe ndenge akobatelaka biso ntango nyonso wana pe ezokende kaka na nzela ozali kokende papa Mfuma Mbanza papa de Lungana banokolo na bozongi na biso tokozonga na likambo nini tokozonga na yango ete tozala makasi na mabondeli makasi wana mabondeli bato na mouvement biso tozala makasi na mosala oyo makasi esika yo osalelaka mosala na yo biso ba hôtellerie be ndenge moko département ya transport ndenge moko tosala te eke toya kosalela kaka na nkamba kuna bisika mpamba esika wana moto bongisa yango wana nde mabondele
donc mutu na mutu zala makasi na esika oyo ofandaka na mutu kosala tata Molimo Santu kosala lokola kaka oza na nkamba mbe esika kofandaka fo tosalela yango ndenge wana mpenza makasi yango emonanaka ete mundimi nyonso bakotangela ye ya kofandaka eske na ye musala na ye atosaka to atosaka soki toye kotosa kaka na Yerusalemu wana tozali kosala musala na biso na ndenge ya malamu te kolo Yesu ete osala yango ya koleka na ntango wana nga kutu nazali te. Zabongo Nzambe apesa bayekoli toli ete bosala tango kutu ngai nazali na bino te ndenge moko biso Tata Molimo Santu azali na biso te me esengeli tolakisa ete tozala bana ya kotindama bayoki pe basali wana nde tokondimama liboso ya Nzambe na biso ete tozali bana na ye ya solo soki tokosalela mosala na solo ndenge Nzembo apesa biso banda avanda na kiti na ye ya 2001. elakisi ete tosala te ke awa toza na liboso ya papa tosala tomilakisa eki toza basali esika yo kofanda wana okomonana mpenza ya solo oyo alingi Tata Molimo Santu tokokani esika ya mibale musala ndenge papa esika toza kokende mabondeli kamba bazotinda mabondeli pe na nkamba pe bazotinda nde misala ndakisa oyo toye na yango touti nango esika tokofandaka toza kolakisa musala tolingomba azali kosenga nkamba soki asengi pe tokofandaka baresponsable papa atia kuna soki basengi na ntina na misala ya lingomba esengeli pe tosala soki tosaleli ndenge wana solo ete toza bana ya botosi totosi ndembo ete tosala musala na ye ya solo bika na ntango pe toza kosala musala na ye ngeli na solo nyonso Tata Molimo Santu bamaladi ekozala te manso tokosenga akopesa biso soki tozali kosala musala na solo natonga awa na tribune po na mwa ba maso biso ba protocole surtout biso ba protocole to lokola biso nyonso tozala mbuta a profite tozala binde na bokebi nyonso bika tokubike no moko ye Tata Mwanda Velela sikana lime voilà qui commence bien finit bien avec son téléphone. Comment
vunda vana fulu kono kwani kuka ungi lu sunsumuka lukunda mtini tungi tutusukwa mwana tata kisolo kelelo tata delunga takangani tata mwana vela nzambi tata yakenda mfumo longo nzambi kangani pepe ya longo ndo ngebuwe na wambo sedian lemba mi sedia yenge lembo akumonekene kwa beto kadituka twakota tuizidi mumbutukulu yange papa yangenda kuntima ya Zulu kaditukondoloko noko dia lusako mun yandunguno yange yemfano sonu yankama yetano za mvu tata mwanda velela kwa manekala mutombo kamu Yerusalemi twetilomba ebivonza kwa bana ba famille bana vaika tulombele bavaikila pe mulovuvamo ya kubakondo swandi lusaku munoko nulape bana ba class babingi si basala si examen lemva kuyekenda za bangu muna meso mako mchazinso zendi zimbe konda yalalati mose dispensaire mose maternité ngudi za si mose mbele tata mwanda velela zonza bungu dieto Mungu kwamo mu mabolo koko mu mpambo za nzila suka mibe tiboka bakondolo msadisi wanzaki ingetata mwanda velela la kambu kwa tuvyala kana mosi dimbu kya nsisi ekiatia watu
Muzola kwange dieto se mwana etata mwanda velela. Yo zola kwange kata. Yo mtuadi mtata mwanda wa velela. Bika kwa masikilanga munaito tuko kwa yelemfu. Se ya mwana. Amen. Protocolo ye. SPC. Hotelerie oye. Transport oye. Lise baba yagenda oye. Ngala ekokipo teto kosepela. Nabakupu na biso. Twende mjambo.
ya solo bande ko balandi après officiel totondi bino botondi na ndenge bozwaki libaku ya awa na kamba elusilemi ya sika tokomi bongo na ka pamba te toyaka kopesa tata molimo centre maboko peye azonisi bayete bazali kolanda yango na mosika mbongo na bango esi eko liboso ya tata mokonzi wa bule pe apesi bafololo bakoupe ye moko tata mfumu mbanza papa Andre Mbenza kiangani yango bazwaki yango na mai tokopeselaka tata loite tozala bana ya bosusu tata molimo centre papa Simo Kimbango kiangani azali kotinda biso tika ete tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobikisama esika touti toyebi kasi esika tozali kokende toyebi te tozala bana ya bososoli soki bolandi biso na régie tosungamaki na papa Lando Afonso elongo na papa Eden Mavandu maman Alfosine pe azangaki te na kopesa maboko po ete boko kolanda eluselemi na kamera kuna tosungamaki Paulo bango pe bazangaki te na tina matondo boza commenter partager na chaîne na bino monnaie botika la malamu